Yango yo Zuma oyo lingondo lokola Satana makero oyo. Omoi ke naza na mosala, toza na pause. Hein? Bato mosusu balingaka te bafilme bango, ngai se babengisi ngai na telefone. Omoi nde naolia ana na pause. Zuma makwakala na abimaka te, abimaka te na Zuma yo mosoko na onyama tufi ya mama na ok. Oyo sikoyo mosala ya tata na oyo toya nde na restaurant, hein? Zuma a toza na restaurant, bino boluka baproblème, hein? Zuma bino boluka baproblème, hein? Basokoli tableau te, bato ya ménage oyo. Zuma awa sikoyo mosala tata no ya mama na yo, yo oyebi nde babimaka na ntongo yo, Ta biloko nazolia mpo nakomi monene mikolo. Thomson kaka bakalinga so mpe batumba na kwanga Kinshasa, Nali kolia supu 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 te, Yo Zuma yo Zuma osali ba bonjour, ba bonjour, ba bonjour, ba bonjour na bato nyonso. Awa biso toza na break, heure ya midi, 11 heures combien eza? Natala heure. Ah. Nalingi te bato nyonso nafilme bato ya natala heure, 11 heures. Lelo toza lundi, 11 heures. Oh. 11 heures combien? 11 heures 32. Donc nga nazolia, nalobi boye ya toyoka. Boza boyoka nde ba en tout cas Gabriel, Gabi abeteli bango mpenza, atuteli bango bordure, bordure plutôt. Sikoyo boye te mpo ani voilà. Bakomi kolia biloko ekauka. Pas de miaoulodrame cette fois. Secoué, déchiré, versé. Bienvenue au royaume des ombres. Whiskas. Mama na ngai, bino bato ya baanalyse, bosali analyse te. Yo ebobolo ya mida oyo. Elobisaki obenga yo na papa Ale. Amonaki réponse ya bien te. Bato ebele bozala choqué na esali nga te, baza choqué, baza choqué mpo nga mpe nazalaka choqué. Ozwi ozala choqué par Nazalaka mpe choqué. Pourquoi nga nga babengaka nga te? Po wani? Pourquoi? Bobengaka ete po ani? Kaka bato misusu. Bobengaka ye te mpo na nini? Botelemi, bobengi mama Étoile mpo ani? Bobengaka ete Gabriel atuni, bobengaka ete pourquoi, Wani wana eza soni. Voilà. Ah, soni nte esali ye yango moileka moloba te, alobi kaka bongo. Je suis clair. Etali nga te oyo oloba, bolobi. Voilà. So bosali émission, bosali. Bosalela mpe Gabi baémission. Théâtre bokipa na yo koto kuma ofandela Gabriel Bolembo koto kolamba ata mosusu bamona te bakobe. Ah, lokuta. Na inordonné pas Jérémie Ndeni. Mardi na ke jouer pas Jérémie Ndeni. Mercredi na ke jouer pas et pas mwana oyo nani oyo nani mwana malinga oyo Ndeni. Lokuta. Azalaka kolinga ngo ezalaki oyo oyo alongwa. Soki ozala komona nga na ye na SBF aza kotyanga. Oyo nani oyo bofinga finga oyo nani oyo alongwa oyo. Oyo aza kosimba chaîne. Nani JP Lushima. Lushima. Ye moto azalaka kolinga ngai donc ye eza bafilme na ye ya kote nga nazangaka te. Eza mpe naka koma ekote oyo nga aza kotyanga mingi banda kenda ti lelo. Toloba bosolo. Voilà. Toloba bosolo tokokosa kwani moninga ye wana aleki aye koluka nzela na ye aleki na media aye kotalisa mai ya miso aye koyebisa Belvi Belvi kobosana nga te ata naleki na sb kobosana nga te bo ngai naloba te oyo nango Jérémie basalaka surfilage na monoko nalobi bolapa bolapa mpenza bolapa wana soni soni nde esala ye. Voilà. Abi bolapa alapisi bino boya kotiela biso sikoyo bavideo totala bino bolapa boboyi kozwa Gabriel boboyi kozwa nani nkombo ya mwa mwasi oyo na oyo ya monene wana Bijou la reine azalaki wana boboyi kozwa naza nazolia ko boboyi kozwa Gabriel boboyi kozwa nani Bijou la reine boboyi kozwa Theresia sikoyo boye kaka o boke kozwa mama étoile mama étoile kwani eloni ese bino ke bozwa mama étoile Gabriel azalaki wana ti Gabriel azalaki wana Bijou la reine azalaki wana Telesi azalaki wana pwani bozwi bango te eloko bosalela yango nde baémission bosalela yango baémission totala bino bosalela yango baémission totala bino iye Soni esali batangeli komona nga soni mpe esali bazwaka bato bamikitisaka bango wana kanaka te nde esika likambo eza bona koloba bongo normalement okende gauche à droite te. Soni mpe elobisi elobisi soni mpenza soni soni. Amonaki réponse ya te. Esali nga te. On s'en fout baza choqué yaya nalinga ngo mpo na vérité ah. Nazalaka mpe choqué pourquoi nga babengaka te kwani pourquoi babengaka bato bakende kolukaka bato misusu kwani kwani wana eza soni soni moto esali ye yango moleka koloba ta alobi kaka bongo. Voilà soni soni esala bino. Je suis clair. Etali nga te oyo koloba bolobi. Voilà. Bosali. Sikoyo bovilipande mpe ya Gabi bovilipande ya Gabi botia ye na ekulusu ese olobi te mida olobi te. Mardi na ke jouer pas Jérémie Ndeni. Mercredi na ke jouer pas et pas mwana oyo nani oyo nani mwana malinga oyo Ndeni. Lokuta. Azalaka kolinga ngo ezalaki oyo oyo alongwa. Soki ozala komona nga na ye na SBF aza kotyanga. Oyo nani oyo bofinga finga Jean Paul. Babi soni nde moto esala bino bolapa bozana na bien bapanel efungwami te bofungoli panel te tolinga tolala pongi te. Bwana buzoba moko eh. Hey. Eh. Mama, mama likambo nini? Oziki wapi? Hmm? Donc voilà, nasisi olia. Ah, nasisi kolia. Awa, nazomata siko na likolo. Na bandai ya mosala, eh? Na bandai ya mosala. Donc voilà. Awa, nasisi kolia. Nasisi kolia. Ko nazobanda banda lisusu awa 14. Donc voilà. Gabi alobi hein. Gabriel alobi. Bosala bosala oyo bino bolingi bolapa. Gabriel alobi eh, bosala oyo bino bolingi bolapa. Akokipe bino te alobi ka verite. Eh, encore verite ndenge eswaka. Mame. Verite ndenge eswaka. Verite ndenge eswaka. Verite eswaka makasi. Awa awa nazomata. Nasi nalembi vraiment. Kolia mpe elembisaka eh? Kolia elembisaka eh? Donc voilà. Ngai oyo nazomata, nazomata. Gabriel alobi eh, bosala oyo bolingi. Abi soni nde ezolobisa nani sila bongo.